I greet you all in the precious name of Jesus Christ our Lord. Je vous salue tous dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. It is a very special day for me. C'est un jour très spécial pour moi. To see thousands of people gathered to hear the word of God. De voir des milliers de personnes réunies pour écouter la parole de Dieu. And to also see hundreds of ministers to be present. Et de voir aussi une centaine de serviteurs de Dieu présents. I'm convinced there will be fruits from this service found in eternity. Je suis convaincu qu'il y aura des fruits de ce service trouvés dans l'éternité. Your city and country has a very special place in my heart. Votre ville et votre pays a une place spéciale dans mon cœur. I've been to many countries in Africa. J'ai été dans plusieurs pays en Afrique. But in no other country the fruit is as plenteous as it is Il here. n'y a pas un autre pays dans lequel le fruit est aussi grand que dans ce pays. In this service I shall share many scriptures with you. Dans ce service, je vais partager plusieurs écritures avec vous. I could come and preach very forceful. Je peux venir et prêcher avec puissance, But that's not my purpose. mais cela n'est pas mon but. I was called to preach the word of God. Je suis appelé à prêcher la parole de Dieu. And heaven and earth shall pass away, but God's word remains forever. Le ciel et la terre passeront, mais la parole de Dieu demeure éternelle. According to the word of God, Conformément à la parole de Dieu, we are now living very close to the second coming of Christ. nous vivons très près de la seconde venue de Christ. And as the New Testament began with the fulfillment of prophecies, Et aussi vrai que le Nouveau Testament commence avec l'accomplissement des prophéties. the New Testament ends with the fulfillment of Bible prophecies. Le Nouveau Testament prend fin avec l'accomplissement des prophéties bibliques. And no prophecy of the scripture is of any private Et interpretation. aucune prophétie de l'Écriture ne peut être l'objet d'une interprétation particulière. God watches over his word to fulfill what he promised. Dieu veille sur sa parole pour accomplir ce qu'il a promis. From Matthew chapter 1 and 2, Dans Matthieu 1 et 2, I just wish to read a few verses. je voudrais lire quelques versets. Matthew chapter 1 verse 22. Matthieu 1, 23. Now all this was done that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Tout cela arriva afin que s'accomplisse ce que le Seigneur avait annoncé par le prophète. Chapter 2 verse 5. Chapitre 2, verset 5. And they said unto him in Bethlehem of Judea, for thus it is written in the prophets. Ils lui dirent à Bethléem en Judée, car voici ce qui a été écrit par le prophète. Chapter 2 verse 15. Chapitre 2, verset 15. And was there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophets. Il y resta jusqu'à la mort d'Hérode, afin que s'accomplisse ce que le Seigneur avait annoncé par le prophète. Verse 17. Verset 17. Then which was fulfilled which was spoken by the prophet Jeremiah. Alors s'accomplit ce qui avait été annoncé par Jérémie le prophète. Verse 23. Verset 23.
And he came and dwelt in the city of Nazareth, that it might be fulfilled which was spoken by the prophets. Et vint demeurer dans une ville appelée Nazareth, afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par les prophètes. Pe ayaki kovanda n'engumba moko ebyangami na Saleta na ntina ete ekokisama oyo esilaki kosakolama na nzela na basakoli. Chapter 4, verse 14. Chapitre 4, verset 14. Mokapo na minei molongo na zomi na minei. That it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, Afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par Isaïe le prophète, disant, Na ntina ete ekokisama oyo esakolamaki na nzela na mosakoli Isaya na koloba ete. Mark chapter 1, verse 1 and 2. Marc 1, 1. Malako Et deux. mokapo na liboso molongo na liboso pe ya mibale. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God, Commencement de l'évangile de Jésus-Christ, Fils de Dieu, Ebandeli ya sango malamu na Yesu Kristo mwana na Nzambe. as it is written in the prophets. selon ce qui est écrit dans le prophète. Engebene oyo ekomamaki na kati na mosakoli. Behold, I will send my messenger before my face, Voici, j'envoie devant toi mon messager, Tala najali kotinda liboso na yo motindami na ngai. who shall prepare my way before me. qui préparera mon chemin devant moi. Oya kobongisa nzela na yo liboso na ngai. Verse 3, the voice of one crying in the wilderness. Verset 3, c'est la voix de celui qui crie dans le désert. Molongo na misato ezali mongongo na wazali kobelela kati na biliki. Prepare the way of the Lord, make straight a path for our God. Préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ses sentiers. Bobongisa nzela na nkolo mpe bosembola bilekeli na ye. Fulfillment of scripture from the very moment God began to make history. Accomplissement des prophéties à partir du moment où Dieu accomplissait l'histoire. Bokokisa miya bisako eli kobanda ntango nzambe azali kokokisa mongo likambo na ye. John the Baptist was a promised prophet. Jean-Baptiste était un prophète promis. Yohana Mubatisi azalaki mosakoli oyo alakamaki. Isaiah chapter 40 verse 3. Ésaïe 40, verset 3. Isaya tukumine molongo na misato. Malachi chapter 3 verse 1. Malachie 3, 1. Malaki mokapo na misato molongo na And liboso. here in the first 3 verses of chapter in the Gospel of Mark, Et dans les 3 premiers versets de l'évangile de Marc, Pe na milongo misato ya sango malamu ya Marako. the man of God refers to the both of the prophecies in the Old l'homme Testament. de Dieu se réfère à ces 2 prophéties de l'Ancien Testament. Moto na nzambe azali kozongela bisakoli oyo mibale ya boyokani na kala. In Luke chapter 1, Dans Luc 1, Na Luka mokapo na liboso. from verse 11, we are told à partir du verset 11, il nous est dit Kobanda molongo na zomi na liboso elobami na biso. that the angel Gabriel visited Zacharias que l'ange Gabriel visita Zacharie. Ete mwanze Gabriel ayaki kotala Zekaria. In verse 19 we read, Au verset 19, nous lisons Molongo na zomi na libwato kotanga. and the angel answering saying to him, L'ange lui répondit, disant Mwanze anolaki na koloba ete. I am Gabriel who stands in the presence of God. Je suis Gabriel qui me tient dans la présence de Dieu. Nazali Gabriel oyo atelemaka liboso na nzambe. And am sent to speak all these things to you, the glad tidings. Et j'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Pe natindamaki mpo na kolobela yo mpe kosakolela yo sango malamu oyo. When the time came Lorsque le temps arriva, Ntango ekokaki that Old Testament prophecies were becoming a reality, que les prophéties bibliques devinrent une réalité, pe bisakoli ya Biblia ezali kokokisama. God was working in a supernatural way. Dieu travaillait d'une manière surnaturelle. Nzambe azali kosala mosala na lolenge eleki mayele na bato. Heaven came down to earth. Le ciel descendit sur terre. Lola lokitaki awa na mokili. The word was made flesh. La parole devint chair. Liloba akomaki moto. The plan of God was in operation. Le plan de Dieu était en opération. Mwango na nzambe ezalaki kati na kokokisama. It's the same at the end of the time of grace. C'est la même chose à la fin du temps de grâce. Ezali ndenge moko na suka na ntango na ngolu. All the promises and prophecies in the Holy Scriptures Toutes les promesses et les prophéties dans les Saintes Écritures Bilaka nyonso pe bisakweli nyonso kati na makomi masanto. pertaining to the second coming of en Christ, relation avec la seconde venue de Christ, Pela moko na koya na mibale ya also Kristo. pertaining to the children of Israel, en relation aussi avec les fils d'Israël, Pela moko pe na bana na Israel. to all the end time, dans tout le temps de la fin, Na kati na ntango nyonso ya suka. everything promised and foretold in the Holy Scriptures tout ce qui a été promis et annoncé dans les Saintes Écritures Nyonso esakolamaki pe yatelemaki na boyoka na kati na makomi masanto. is now taking place. prend place maintenant. Ezali kokokisama sasa hivi. We are a privileged generation. Nous sommes une génération privilégiée. Tozali libota moko ya litomba koleka. For 2,000 years, Pendant 2000 ans, Na kati na mibu koto mibale. our
Our brothers and sisters were reading the scriptures, Nos frères et sœurs lisaient les Écritures, bandeko na biso babali mpe basi bazalaki kotanga makomi expecting these things to become a reality. s'attendant à ce que ces choses deviennent réalité. na kozela ete makambo oyo makokisama We are that generation Et nous sommes la génération mpe tozali libota liye who is privileged qui est privilégiée oyo lipesameli litomba to see Bible prophecies a living reality before us. de voir les prophéties bibliques devenir une réalité vivante sous nos yeux. ya komona bisako ya biblia kokokisama na miso na biso. We don't only have Malachi chapter 3, Nous n'avons pas seulement Malachie chapitre 3, tozali kaka te na malaki mokapo na misato, we also have Malachi chapter 4. nous avons aussi Malachie chapitre 4. tozali mpe na malaki mokapo na minei. I will send you the prophet Elijah Je vous enverrai Élie le prophète nakotindela bino eliya mosakoli before the great and terrible day of the Lord comes. avant que le jour grand et terrible du Seigneur ne vienne. liboso ete mokolo monene mpe ya somo ya nkolo ekoka koya. You can read about the day of the Lord Vous pouvez lire concernant le jour du Seigneur bokoki kotanga kotala mokolo na nkolo in Isaiah chapter 13 from verse 6. dans Ésaïe chapitre 13 à partir du verset 6. na isaya mokapo na zomi na misato kobanda molongo na motoba, In the prophet Joel chapter 2. Dans le prophète Joël au chapitre 2. na mosakoli yoele mokapo na mibale, Also in all the other prophets. Et aussi dans les autres prophètes. mpe lisusu kati na basakoli basusu In the New Testament, Dans le Nouveau Testament, na kati na boyokani ya sika, 1 Thessalonians chapter 5 1 Thessaloniciens 5, tesalonike ya liboso mokapo na mitano from verse 3. à partir du verset 3. kobanda molongo ya misato, The day of the Lord will come as a thief in the night. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. mokolo na nkolo ekoya lokola moyibi kati na butu. Also 2 Peter chapter 3. Dans 2 Pierre 3 aussi. na mokanda ya mibale ya petelo mokapo na misato mpe lokola The day of the Lord will come and burn like an oven. Le jour du Seigneur viendra et brûlera comme un four. mokolo na nkolo yango ekoya ekozikisa lokola mbeki na moto. In Matthew 17 verse 11, Dans Matthieu 17 verset 11. na matayo zomi na sambo molongo na zomi na liboso, our Lord said, Elijah truly shall first come and restore all things. Notre Seigneur a dit, en vérité, Élie viendra premièrement et rétablira toutes nkolo choses. na biso alobaki ete na solo eliya akoya mpe akozongisa makambo manso. In connection with the ministry of John the Baptist, En relation avec le ministère de Jean-Baptiste, engebene na mosala na yohana mobatisi, we always have the word prepare. nous avons toujours le mot préparé. tozali bobele na liloba oyo kobongisa. In Malachi chapter 3 verse 1, Dans Malachie 3, 1, na malaki mokapo na misato molongo na liboso, Isaiah chapter 40 verse 3, Ésaïe 43, isaya tukumine molongo na misato, Matthew chapter 11 verse 10, Matthieu 11, verset 10, matayo zomi na liboso molongo na zomi, Luke chapter 1 17, Luc 1, 17, luka yambo zomi na sambo, Luke chapter 1 verse 76, Luc 1, 76, luka yambo tuku motoba na sambo, Luke 3 3 and 4. Luc 3, 3 et 4. luka misato misato mpe minei. You always find the word restore, restore. Vous trouvez toujours le mot préparé, préparé. bokomona ntango nyonso elobelwami kobongisa kobongisa. Before the second coming of Christ, Avant la seconde venue de Christ, liboso na koya na mibale ya kristo, it was supposed to be a ministry of restoration. il était supposé avoir un ministère de restauration. asengelaki kozala na mosala motongisami motelemisami. All the things were to be restored to where they have been in the beginning. Toutes les choses devaient être restaurées telles qu'elles étaient au makambo commencement. nyonso masengelaki kozongisama lolenge ezalaki na ebandeli. The word restore Le mot restauré liloba oyo is bozongisi found in Matthew 17:11, est trouvé dans Matthieu 17, 11, ekutami na matayi zomi na sambo zomi na liboso, Mark chapter 9 verse 12, Marc 9, 12, malako libwa zomi na mibale, Joel chapter 2 verse 25, Joël 2, 25, yowele mibale tukumbela mitano, Acts 3:25, Acte 21, 3, 21, misala mokapo na misato tukumbela liboso, Daniel 9:25, Daniel 9, 25, daniel libwa tukumbela mitano, and also in the prophet Isaiah. et aussi dans le prophète Ésaïe. mpe lisusu na kati na mosakoli oseya. In chapter 42 Dans le chapitre 42 na mokapo na tukumine na and mibale, in chapter 58. et dans le chapitre 58. mpe na mokapo ya tukumitano na mwambe. Just before the time of grace would finish, Juste avant que le temps de grâce ne prenne fin, liboso ete ntango na ngolu ekoka na kosuka, before the terrible day of the Lord comes upon the people of the earth, avant que le grand et terrible jour du Seigneur ne vienne sur les hommes sur la face de la terre, liboso ete mokolo monene mpe ya somo ekweya likolo na bato wana mokili, God would once
once again visit his people. Dieu encore une fois visite son peuple. nzambe lisusu mbala yoko azali koya kotala libota na ye. And I've got good news for you. Et j'ai de bonnes nouvelles pour vous. Mpe naza na basango malamu mpona ntina na bino. All the promises pertaining to the second coming of Christ Toutes les promesses en relation avec la seconde venue de Christ. Bilaka nyonso pela moko na koya na mibale na Yesu Kristo. also the one that he would send the prophet to restore all things, Concernant aussi celle du prophète qui devait venir restaurer toutes choses. Na kotalela pe mosakolo asengelaki koya mpe kozongisa makambo manso. are a living reality with us. Sont des réalités vivantes avec nous. Ezali makambo ya solo ya bomo elongo na biso. Most of the Christians, La plupart des chrétiens, Bakristo mingi, even the so-called full gospel people, même les soi-disant pleins d'évangile, hommes du plein évangile, ata bato oyo balobaka ete bazali bato ya litondi ya sango malamu. they know about the revivals of the past. ils connaissent les réveils du passé Bayebi malamuki ya ntango esili koleka. They know about the great evangelists, et ils connaissent les grands évangélistes. Bayebi bapalangani sango minene. about many of the big charismatic people. Ils connaissent les grands hommes des mouvements charismatiques. Bayebi bato minene ya bato oyo balukaka makabo. But I'm not interested in what men are doing. Mais je ne suis pas intéressé par ce que les hommes font. Kasi ngai nabenda makate na oyo bato basalaka. I wish to be part of what God is doing according to his word. Mais je veux être une partie de ce que Dieu fait conformément à sa parole. Kasi nalingi kozala etei na oyo ezali nzambe azali kosala pele moko na liloba na ye. I read to you what Brother Branham was told. Je vais vous lire ce qui fut dit à frère Branham. Na kotangela bino oyo elobamaki na ndeko Branham. As John the Baptist was sent to forerun the first coming of Christ, De même que Jean-Baptiste fut envoyé pour être le précurseur de la première venue de Christ, Ndenge moko Yohana mbasi atindamaki po ete azala mobongisi ya koya na liboso na Kristo. the message given to you will be the forerunner of the second coming of le Christ. message qui t'a été donné sera le précurseur de la seconde venue de Christ. Me sango epesamelaki oyo ekozala mobongisi ya koya na mibale ya Yesu Kristo. William Branham was a promised prophet. William Branham était un prophète promis, William Branham azalaki mosakolo alakamaki. A man sent from God un homme envoyé de Dieu, Moto atindami kouta na with the nzambe. message of God avec le message de Dieu, Elongo na sango na nzambe. to the people of God. pour le peuple de Dieu. Mpona libota na nzambe. He finished his testimony in saying, Il termine son témoignage en disant, Asukisi litato lene na koloba ete. not that I would be the forerunner, ce n'est pas que je serai le précurseur, Elingi koloba te ete ngai na kozala but the mobongisi. message would be the forerunner. mais le message sera le précurseur. Kasi sango yango nde ekozala mobongisi. The ministry of Brother Frank is directly connected to the ministry of William Branham. Le ministère de frère Franck est directement en relation avec le ministère de frère Branham. Mosala ya ndeko Frank ezali mbala moko na boyokani na mosala na ndeko Branham. But before I met William Branham, Mais avant que je rencontre William Branham, Kasi liboso ete nakutana na William Branham. I met the Lord Jesus Christ. j'avais rencontré le Seigneur Jésus-Christ. Nakutanaki na nkolo Yesu Kristo. Already in 1949, Déjà en 1949, Lipele na mobu ya tukumile na libwa. I was baptized in the Holy Spirit. j'étais baptisé du Saint-Esprit. Nabatisamaki na mulimu santo. From 1953, À partir de 53, Kobanda na tuku mitano na misatu. I'm preaching the Word of God. je prêche la parole. Nazali kote iloba. In 1955, En 1955, Na mobu ya tuku mitano na mitano. Brother Branham came to Switzerland and Germany, frère Branham vint en Suisse et en Allemagne. Ndeko Branham ayaki na Suisse pe na Allemagne. and I and also Brother Barrier, we saw with our own eyes Moi et frère Baralier, nous vîmes de nos propres yeux Ngai na ndeko Barrier tomonaka na miso na biso moko. the mighty ministry of Brother Branham. le puissant ministère de frère Branham. Mosala na nguya ya ndeko Branham. But at that time, we didn't know about the promises. Mais en ce temps-là, on ne connaissait rien au sujet des promesses. Kasi na tango na toyebaki eloko moko te na likambo etali bilaka. But in 1958, Mais en 1958, Kasi na mobu ya tuku mitano na mwambe. when I was in the USA, lorsque j'étais aux États-Unis, Tango nazalaki na Amerika. at the very, very big convention of all the evangelists, à une très très grande convention de tous les évangélistes, Na boyanga ni munene munene ya bapalanganisi sango nyonso. God opened my spiritual eyes. Dieu a ouvert mes yeux spirituels Nzambe afungolaki miso na ngai ya molimo. And I recognized that William Branham is not only a special man, but is
ordained of Almighty God a prophet. Et je reconnus que Frère Branham n'était pas seulement un homme spécial, mais qu'il était ordonné par le Dieu Tout-Puissant. nasolaki ete ndeko Branham azalaki kaka te moto ya munene kasi azalaki na mosala epesameli kouta na nkolo. From that time, I received every sermon he preached. À partir de ce moment, je reçus chaque prédication qu'il apportait. Kobanda ntango wana nayambaki nazwaki liteyi nyonso ya teyaki. So I grew spiritually under the ministry of Brother Branham. Ainsi, je grandis spirituellement sous le ministère de Frère Branham. Bongo nakolaki na ndenge na molimo na se na mosala na ndeko Branham. But then on April the 2nd, 1962, Et alors, le 2 avril 1962, oyo mokolo ya mibale ya tuku motoba na mibale, which was the most important day in my lifetime, qui fut le jour le plus important dans ma vie, oyo ezalaka mokolo ya moto ya koleka na bomoi na ngai. I, Brother Frank, heard the tremendous audible voice of the Lord. moi, Frère Franck, j'ai entendu la voix terrible du Dieu Tout-Puissant. Ngai ndeko Frank nayokaki mongongo ya somo ya nzambe na nguya nyonso. My servant, your time for this city will soon be over. Mon serviteur, ton temps dans cette ville sera bientôt terminé. Mosali na ngai ntango nayokati na mboka oyo ngengumbu oyo kala mingi te kosila. I will send you to other cities to preach my word. Je t'enverrai dans d'autres villes pour prêcher ma parole. Nakotinda oyo na bingumba mosusu mpona koteya liloba na ngai. And you know, I make it very short. Et je vais rendre ça très court. Mpe nakoyesa ngo mokuse. Then I said, Lord, they will not listen to me. Et j'ai dit, Seigneur, ils ne vont pas m'écouter. Mpe nalobaki ete nkolo bakoyoka ngai te. They have all things in plenty. Ils ont tout en abondance. Bazali na biloko mingi kati na bofuluki. And the Lord spoke again. Et le Seigneur parla de nouveau. Mpe nkolo alobaki lisusu. My servant, the time will come Mon serviteur, le temps viendra Mosali na ngai ntango ekoya. when they will hear you. où ils t'écouteront. Oyo bakoyoka yo. Store in food, Emmagasine la nourriture. Bomba bilei. for a great famine is coming. Car une grande famine arrive. Po ete nzala makasi munene ezali koya. Then thou shalt stand amidst the people to Et give tu out te the food. tiendras au milieu du peuple pour distribuer la nourriture. Mpe okotelema kati na libota mpona kokabola bilei. On December the 3rd of the same year, 1962, Le 2 décembre de 1962, la même année, Na mokolo ya mibale ya sanza ya zomi na mibale ya mobu moko wana. Brother Branham repeated word for word what the Lord had spoken to me. Frère Branham me répéta mot à mot ce que le Seigneur m'avait dit. Ndeko Branham azongelaki liloba moko na oyo nkolo ayebisaki ngai. And he said the food you're to put in store is a promised word for this day. Et il me dit la nourriture que tu dois emmagasiner est la parole promise pour ce jour. Abi ete bilei osengeli kobomba ezali liloba La parole promise. ezali liloba elakami mpona ntango oyo. And he said, wait with the giving out until you get the rest of the food. Attends pour la distribution jusqu'à ce que tu reçoives le reste de la nourriture. Nzela kino mpona bokaboli kino te oyamba oyo etikali kati na bilei. Right from the day Brother Branham was buried, Le jour même où Frère Branham fut enterré, Mokolo moko wana ndeko Branham akundamaki. I began to take the end-time message to the ends of the earth. j'ai commencé à prendre le message du temps de la fin et l'amener aux extrémités de la terre. Na mbandaki nazwaki sango na ntango na suka mpe namemaki yango kino zingazinga mokili I mobimba. don't go and say the prophet said, the prophet said. Je ne vais pas aller en disant le prophète a dit, le prophète a dit. Nalingi te kokendaka kolobaka ete mosakoli alobi mosakoli alobi. But I always say what the prophet said. Mais je dis toujours ce que le prophète a dit. Kasi Hallelujah. ntango yonso oyo mosakoli alobi. Praise be to God. Que la gloire revienne au Seigneur. Nkembo ezonga epai na nkolo. Now we must touch on a few things. Maintenant, nous devons toucher certaines choses. Sika tosengeli kosimba makambo mosusu. Brother Barry already mentioned about the seed. Frère Barelli a déjà mentionné la semence, Ndeko bari asi atangi likambo ya momboto About walking in the light, au sujet de marcher dans la lumière na likambo ya kotambola kati na mpole and also to have fellowship with one another. et aussi d'avoir la communion les uns avec les autres. mpe lisusu kozala kati na boyokani bamoko mpe basusu. And Jesus Christ, our Lord, said, Et Jésus-Christ, notre Seigneur, a dit, Mpe Yesu Kristo nkolo na biso alobaki ete whosoever follows me will not be in darkness but have the light of life. quiconque me suivra ne sera pas dans les ténèbres, mais aura la lumière de la vie. oyo akolanda ngai akozala kati na molili te kasi akozala na mpole na bomoi. And the scripture also says, Et l'Écriture dit aussi, Mpe makomi malobi mpe lisusu ete 2 Peter chapter 1, 2 Pierre 1,
verse 19. Verset 19. We have the more sure word of prophecy. Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique which shines as a bright light in a dark qui place. brille comme une lumière dans un lieu obscur. In Matthew chapter 13, Dans Matthieu 13, the Lord, as the Son of Man, is sowing the good seed. le Seigneur en tant que Fils de l'homme sème la bonne semence. I read from verse 15, the last part. Je lis à partir du verset 15, la dernière partie. That they should listen but not understand with the heart and not convert themselves. Ils entendront de leurs oreilles, mais ils ne comprendront pas de leur cœur et ne se convertiront point. Speaking about Israel. Parlant au sujet d'Israël. Then in verse 16, Et au verset 16, but blessed are your eyes, for they see. mais heureux sont vos yeux parce qu'ils voient, And your ears, for they hear. et vos oreilles parce qu'elles entendent. Please pay the attention to the word understand. S'il vous plaît, prenez garde au mot entendre. In verse 19 we read, Verset 19, nous lisons. when anyone hears the word of God and the kingdom of God and understands it not, Lorsqu'un homme écoute la parole du royaume et ne la comprend pas, then comes the wicked one and catches away that which was sown into the heart. le malin vient et enlève ce qui a été semé dans son cœur. And now I will pray Et maintenant, je vais prier that God will open our spiritual understanding. que Dieu ouvre notre entendement spirituel. And I want all of you to stand to your feet right now. Et je voudrais que chacun de vous se tienne sur ses pieds maintenant. And we shall pray together. Et nous allons prier ensemble. And we shall believe together Et nous allons croire ensemble that God's word will not be in our heads but a revelation in our hearts. que la parole de Dieu ne soit pas dans nos têtes, mais dans nos cœurs par révélation.